Equipe nationale, equipe nationale. Juvenal boya ye boya ye boya ye. Mama Anna Mokonzi akabi kombo na yo. Jael Ishoye boya ye boya ye boya ye. Mama Anna Mokonzi Akabi kombo na yo. Cynthia Wadole boya ye boya ye boya ye. Awa makambo eye matata. Leketchou mwana oza wapi oza wapi oza wapi. Awa mama Anna Mokonzi ye na Yvette Matondo bakabi kombo na yo. Equipe nationale, equipe nationale, equipe, equipe nationale de la Chine. Bandeko na Pâques ezalaka ntango babakaki mokonzi na biso Yezu na kuruzi mpe asekwaki, sikoyo bapambiki equipe nationale na kuruzi mpe equipe nationale el Chine esekwi. Mokili yango en tout cas ezali mpenza elengi. Gofax alobi idee oyo mama Anna Mokonzi azui en tout cas eza idee ya ba genie. Donc mama Anna Mokonzi na Yvette Matondo baza ba genie. Ayaya awa eye matata. Afilora boya ye boya ye boya ye boya ye. Awa mama Anna Mokonzi akabi kombo na yo. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Equipe nationale ebotami na mokolo ya Paques. Equipe nationale el Chine, equipe nationale ya Chine. Alors soki bokeyi na chez mokonzi officiel, chez mokonzi officiel ezali site ya Carine Mokonzi la baronne mama YouTube icone fondateur fondateur fondatrice ou bien fondateur ya Super talent oyo ezalaki na Congo e crea equipe nationale ye pe leader ya equipe nationale alors na site oyo ya ye chez mokonzi officiel toye kozua sango moko officiel eza penza sango officiel ebimi na enveloppe oyo Eza na constitution ya mokonzi chez mokonzi officiel. Ba ndeko likambu po eleka na chez mokonzi officiel leader Carine mokonzi aza informe. Alors leader Carine mokonzi aza informe que equipe nationale ya la Chine esalami. Mais esuki wana te. Juvenal Kibala soki papa na ye abota ye Juvenal awuta na famille Kibala banda lelo kombo na ye etikali kaka na ba documents etikali na famille na ye etikali na musala bisika asalaka Mais soki bomoni Juvenal Kibala na kati ya Chateau Rouge na Matonge na Intendente na Plaza d'Espagne. Espagne, na Westbahnhof, na Frankfurt Bahnhof, na Köln, na Amsterdam, na Rotterdam, boyeba oyo bomoni eza Juvenal Kibala te. Mais soki bomoni papa oyo ya Suisse soki akoti na equipe nationale ya Chine ye nde Juvenal Kibala, veritable Juvenal Kibala. Soki akoti te bakopesa yango na mutu mosusu oyo akokota. Pourquoi pas baleine de la presse akoma na deux kombo na kati ya net, aza baleine na mokili na compte ya equipe nationale de la Chine azali Juvenal Kibala. Ayaya Jael oyaye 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 oya koyeba equipe nationale esekwi equipe nationale mosusu babaki yango na kuruze. Alors kombo ya Jael show Jael show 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 Mama Anne sa alobi ke boya ebele ba jeune bazali bazali lokola Jael show baza pe na beaute lokola Jael show baza pe na ba poil lokola Jael show baza pe bana kim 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 kimbangu lokola Jael show sikoyo na ba jeune wana moko akozwa kombo ya Jael show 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 les trois faces de Jael show les trois Jael show de la Chine de équipe nationale de la Chine. Donc, ndenge moko, soki bomoni Jael Show, oyo bokomona eza ye te. Wana eza Jael Lukoki ya kuna kaka. Jael Show, yo kombo na yo ezongi Jael Lukoki. Jael Show etikali lisusu yo te. Sauf na YouTube na yo okoki kotika kombo wana Jael Show officiel TV pour l'instant mikolo koya okolongola yango okotia Jael Lukoki po Jael Show azali ya sika pourquoi pas ye moko Rose Bombo po aza na biloko tu oyo Jael Show azalaka nango aza na beauté bon Rose Bombo ayebisaki nga aleki Jael na kitoko Bon, na doute te. Rose Bombo, baza pe bandeko. Ekolo moko, wana pe na doute te. Nayebi, balela nzembo na bango wana ya deponer. Ayebisaki nga, baza pe bana Lemba. Oui, ndenge moko, wana pe na doute te, baza bana Lemba. Nayoka pe Jael Show abwaka Rose Bombo. Abwakaki nga pe bien sur. Mais tour oyo Jael Show soki olingi obwaka bwaka Jael Show. Ayaya bon nayebi te soki Rose Bombo akokota na equipe nationale de la Chine po Rose Bombo pe azalaka vraiment makolo pete makolo kilo te makolo pete ne elakisi te ke akota bikotela ata eza na faveur ya Carine mais Rose Bombo aza mutu moko ndenge asalaka ba calcul somo somo soki azalaki professeur ya mathematique nde bana bayaka te na tour na ye alors sikoyo Cynthia Wadol Wadol te te mama Anna mama Anna kosala bongo te Yvette Matondo pardon Cynthia Wadol e tala kombo tala kombo Cynthia tozoloba teke Cynthia Cynthia papillon ou bien Cynthia moineau non tozoloba Cynthia Wadol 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 mokuse talo aza na mokuse ya nani oyo te ya, ya papa pote ye aza na wadol wadol la douceur ya equipe nationale aza douce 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 siko kombo na ye no mama anne bosala bongo te bosala bongo te. Enga ye kombo ya Cynthia Wadol ezokende kaka boye ha ngai ye ebongaki ko babaka bino na kuruze bokufa kaka bongo me kosekwa eza nde problème. Equipe nationale de la Chine esekwe hu eboti bandeko ba chinois soki bazwi eloko na bino bosala yango babosani bino na mokili. Botala kaka Chine ekoma deuxième puissance mondiale, bisika somba ba TGV aleka bango na ba TGV, bisika somba linzanza tomate aleka bango na kosala tomate. Bongo sikoyo Jael Show, Juvenal Kibala, Avi Laura, Pamela Shekola, Cynthia Kapash, Yvette Kalombo, Nene ya Kelokelo, Leketchou Mwana. Ah non, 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 bokoki kotika kombo ekende boye te. Boloba bazwa ata ya janvier na ya biri. Kombo ya janvier na abir wana bakokozwa me bango baponi mpenza kombo oyo ya kilo. Nga moko nayoki, nayoki na bandeli mama Ana Mokonzi azoloba ngo na energie na makasi, meme Gofas atie mopepe kotaka me soki mama Ana azoloba na mopepe pemi alobi mpenza Juvenal Kibala abosani na ate oyo alobaki Juvenal Kibolo Kibili non, aprononce bien. Oh ngai Nzambe, kombo babotola yango kaka boye na facilité. Ah, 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 ah. Non, non. Ah, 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 ah. Aponi susu atangi ya Jael Show, ya Cynthia Wadol. Bokanisa bakombo wana. E ngai afi Laura, afi la taille guidar, la taille guidar, guidar. Afi, kanisa kombo na yo, kanisa bokota bokende kosala interview yo Carine Mokonzi na ndeko mosusu ya mwasi ya chaîne mosusu pa ya Ferre Gola. Carine ake solola nanu na Ferre, a Ferre atuni ba fille wana ba kombo nini? Carine alobi wana afi Ferre atali guitariste atali yo mbala moko Carine asukisi la taille guitare mbala moko ntango Carine asala emission alobaki ke non, ntango ba audio ebimaki elobamaki ke balingaki balingo na Ferre, yango wana Duki abengisa yo mbangu mbangu mbele ti sikoyo ozalaka na Congo. Sikoyo kanisa yo afi la taille guitare mama Ana Mokonzi azwa yango apesa yango, akopesa yango na nani? Wana babombi yango mpo na bango moko. Kanisa mama Ana Mokonzi ye moko akomi afi Laura la taille guitare, ou bien apesi yango mama Yvette Matondo la taille guitare. Afi okoki ndima biloko ya boye? Mama Ana Mokonzi alobi bien, ye soki aza na bana 2 ans akomi mpe na 2 ans, bana 10 ans akomi na 10 ans, bana 30 ans akomi na 30 ans, 40 ans 40 ans, kaka nde na age ya papa Lutumba wana akomaka te. Sikoyo afi kanisa malamu kombo na yo afi Laura la taille gi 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 dar nami kobeta moke po comprendre ndududu ndududu o comprendre na beti kidar na monoko kombo no wana balobi moto akopesa te po eza reserve mpo na bango moko. E ngai ye ngai ye mama ye quel coup babeta ba coup mais coup oyo te eza somo eza ya solo. Liwa nini esalaka biso somo na mokili oyo? Eza kaka ndenge babata babaka kolo na kurusi, c'est normal baye kobaka. equipe nationale. Oh nkolo, equipe nationale oyo eyebani ti na Kingakati. Mama di mama ayebi yango, Sina Rambo ayebi yango. Hein? Oh, Sifa ayebi yango. Nazoloba mama Sifa ya koko te, nazoloba ya jeune ayebi. Aria Shukutu, uh, alingaki akota wana maza kobanga Karine. Sikoyo ntango sa yeba Karine, moye bakota eza te. Bayebi yango bango tout equipe nationale bayebi bato bazalaka kuna en detail. Alors mama Yvette Matondo na mama Anna Mokonzi ba genie oyo baza balobi te biso soki tosali equipe nationale de la Chine tozwi bakombo balukingu bantsukulu mpeke banyangunganguntango non ekipe wana ekowumela te fo tosala bamisusu tokotika bango na bakombo na bango me misusu bakozwa kombo juvenal 1 juvenal kibala juvenal kibala 2 juvenal kibala 3 jael show véritable jael show 1 jael show 2 bomoni ndenge ekozala nsima na yango mama ana mokonzi ye moko na Yvette Matondo bazwi nkombo Afilora bango bakozala les jumeaux Afilora la taille guitare les non les jumelles Afilora la taille guitare bandeko équipe nationale Bandeko ya equipe nationale heure yango oyo bo manifester soki kaka botiki ekufi libela bon bino bokokufa po ba juvenal bakozala kaka mais na Chine na equipe nationale de la Chine biso nyonso tokolanda kuna nga kutu nakomobenga deja mama Anna Anna Mokonzi afilora la taille guidar papa oyo ya Suisse Juvenal Kibala sikoyo Juvenal nayebi vraiment kombo na kopesa te natya kaka mpo naki kuna Congo bolola aza yo fo ozala Congo ni Congo ngai te nasukisa na ngai awa nake ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nionso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.